bena yo ajali go benga yo. Obangi a Tatanzambe, Zalinene, Mayele, Zoe Totali, Pato Wouti, Zoe Vinios, Ochikoleka, Me Pato Zokene, Zoe Mite, Otona Motami Bongisa, Okomina Tangwa Suka, Totika Mabe, Tosala Malam, Potobika, Onzambe Alubian Obien, akoningisa mokili. Mokili kakate me ndambu ya likorupe. Esika ye azali. Loko kimela wapi. So tomibongisite. Oye zara kali boso. Zaki ndambu ndambu. Besikoyo akusangisa biso nyoso. Undele na mutu mwindu. Pero que me le cosa la te. Ahora papá fuma lo más a corbe que King Kengam Padilla. ¿El aquí sini? Sol kipe, ¿eh? Juana Nanzela Nay, Tata Nanzela Nay, Mama Penanzela Nay. Por lo anay cosa la pasia. Ogoloba, ah, tigana kime la cona napoto. Pasia, ogoloba. Ah, nakima na Afrika pasi yango kaka ah, Etazini kuna pe pasi yango ndeza nianzeleza koya sutoka nsike makambo esili nzoka esili te otango nango ikoki besuke monani te bakoloba nini zambe akosaki eh? Me alo biso banakisi biso nzela ya bien. Papa mfuma longo alobi toza na retard ya kotonga Yerusalemu ya 10 ans. Mwambanza alobi botonga kaka Yerusalemu soki botongi te pasi na bindo kosila te. Zoko luka mwaye nyonso kwete Yerusalemu etongama. Ula yengana luba kete papa mfuma longo aloba kake Afrika zoke na okwea. Sangwe tamboli. Ngomba tata muna tikaki. Alobi bisope tuta koya kuna na Afrika. Tenge olobi le 12 octobre. Tuta koya. Kaka alobi nazwa ki message wana. Tuta koya Afrika kwe ya te. Tuta uta wapi na Korea. Alors, il paye Nyon, soit le bisou, tous les koya le 12 octobre, on a le Kambolobi. Il soit à Kodja Mangomba. Il soit à chef coutumier. Et Nekong. Le monde qui m'a dit que la zale est sous-souté. Bonge la moana, ici les voyez. Bonge la moana, elle a qui PPDP. Ah, on va Congo, on va Zate. Hmm.
bonge la moana donc suis le loli comme un babé couillant. Tu as monté à Roulkanzela, non? Pour vous aller à Souswana? Pour vous panzer un peu, vous panzerate. Mongue la moine, elle a ce que vous panzerawana, au beau sani moana. Suivez au tchaki moana dans ma belle, au beau sani que vous avez la moana. Sauf qui paye. Il va t'amour qui congo, mongue la moana, il bouille. Ça m'a cassé. Là, le boyau, quand on était. Ah! Bien, on a mis nos corps, bien, on va le gagner. Pipi des pays. Photo, il y a pas de mino gamboka. Là, on va en avoir tout ça. Quand on a Babel et Yassika. Donc, on a y a Kalekouya. Yasikande yango salamakasi lutonga Yerusalemu Babel nde yangwana wezaki na mutu ekomi wapi na mapeka sengu na zanangu kula yenga na ebite biloko yango yelaka pos jaka ngona kamina ekoma wao biewe ndenga uyena bishi. Na bishi gani? Ah, bah, tout le monde est là, il est là. Bah, mon souci, deux fois, trois fois, comme il m'a dit. Et filé, vous m'avez là qui? Elle a tellement pas de bonnes musiques. Vous m'avez dit, vous m'avez dit. Vous m'avez dit, ça l'a qu'il m'a dit. Dolari, dolamoki, pipi di pi. Car le bateau va comme malam. Bisikana va comme malam. Donc, Zambia Zali Katana Bisoto Sepel Ming. Ali, roi, tozui, tozo kenegak. Tozo negligete, kambo en kamba. Ah! Yete Tanzambe, Azali Komona. Lisu na yezo mona, bisikanyos. Vous avez un bon bangi? Vous allez te dire? Oui, madame, volonté. Tozola lanzala, toyebi. Mais oui, à Tanzanie, toujours au Bosana et en route. Skawana, toujours au Lucane, l'Obiko, l'Obiko Samokiri. À Katina Bolingo, Bibeko Pemisala, Tata Mouana Pé, Tata Moulimo Santo. Amen.